Ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto. Amour efuti nga mingi o yaya. Ye oyo de Londres alingi bino mingi ye, kasi alingi mimi na ye. Totika bango bavanda yaya. Ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Hey! Bamama, batata, bandeko, baoyo ya biso, baoyo balingaka sule baoba, baoyo basepelaka na humble servante na bango la Danoise, bambote na bino ebele bisika biso bizwi bino. Bashalom na ba homme de Dieu, boboto, bondeko na bandeko na biso ya catholique, respect, losako na ba chef coutumier na biso. Tolingi bino mingi na sous le baoba. Tobosani te baoyo ya biso, ba bana na biso, ba grand frère na biso, hein, bandeko na biso ya ba musulman, basalam, basalam alekum bisika biso bizwi bino. Yenge na Bundu dia Congo na église ya Mpeve ya Longo. Vraiment, bandeko na ngai, topanza nteke, tosolola na biso, toye na biso kosolola. Ntango likambo ekweyaka, likambo ya esengo, toyaka mpe na sous le baoba, toye mpe kopartager yango, toye mpe kopesa conseil, parce que ezali esengo mpona bato mosusu, ezali mpasi mpona bato mosusu, ezali mpe manfu mpona bato mosusu. Mais biso toyaka tolamusa conscience yango, toye tolamusa conscience na libala ya star na biso José de Londres. Congolais nyonso olinga théâtre, olinga théâtre te, nkombo wana osi oyoka yango. Bandeko na ngai, sans tarder, boza vraiment na se ya sous le baoba, bos'abonner ebele na chaîne na biso, hein? Chaîne na bino, mama leki na bino bolingaka ye mingi, sous le baoba number one, mpo na baanalyse na bino. Botya ba j'aime, j'aime, j'aime soki bosepelaka na la Danoise. Bacommentaire na bino esalaka bien, kofinga na bino mpe esalaka bien te. Wana mpenza, sans vous mentir, esalaka kitoko te. Et puis bobosana te mwa kopo no ya vin, vin blanc, vin rouge, ka nde nayebisaka bino esalaka bien. Nayebi ke narapelaka bino yango chaque fois. Stope ngai, eh? Kima mbangu, zwa mwa kopo na yo, esalaka bien makasi. Nga lelo nazwi te na nga, voilà, yango na kolekisa yango na se ya sous le baoba. Mwa lesho esalaka mpe malamu mpona mikuwa. Vraiment, boza na se ya sous le baoba. Botala kaka oyo ya bino lelo aye na mwa sourire, aye mpe na nzembo na ye. Ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Hey, losambo efuti ngai ye. E bandeko, bosambelaka, losambo efutaka. Ye oyo bolingo na, après alobi nalingi bino, kasi ye nalingi ye mingi, azali motuya mpo na nga. Wana le Londres moto oyemba mimi, azali motuya mpo na nga. E bandeko, baninga babali na nzembo. Ntango e ka nzembo ezobima boye, bango babali. Quelle bénédiction pour eux! Bandeko na ngai, eswa bino na pete, eswa bino mpenza na pete. Bandeko na nga, balobi libala moninga sepela. Lokola babali, tosala nini? Faut kaka tosepela ti, faut kaka tocélébrer yango ti toloba lisusu nini. Bandeko na nga, bamama, batata, bandeko, année passée ezalaki année moko ya mbutu mbutu mpona na likambo ya José de Londres. Ah. Likambo ya José de Londres, ntango ebimaki, balobi José de Londres aboyi mwasi oyo abengisa ye na Poto. Jose de Londres abosani ba moyi nyoso abandaki konyokwama na Kin. Abosani ndenge abandaki kokumisa mwasi ya Suisse. Bandeko na nga. Jose de Londres akangaka biso matoyi. Ye nde azwaka mwasi oyo azalaka facile à garer. Choco frappant. Ba kombo moko bapesaka chouchou merengue. Bino moko boyebi kaka ntango aoloba Jose de Londres azoningana ningana. Kombo nini toyokaka te. Mama wana azalaka angelu. Lelo hey, eza su ye te eh? Nzoka nde Jose de Londres azalaka na ndoto na ye alotaka. Abombaka ndoto na ye. Lelo ndoto efuti ye o. Mwasi oyo ye alotaka nzoka nde ezalaka nango Mimi. Ba mama bokeba na mibali. Ba mama poto bana na biso ya poto bokeba na mibali ya koba ya ba congolais na kati oyo baza na Congo. Balotaka ndoto ya Congo bandeko na ngai oh, donc eza ezalaka nango mais ba pasteur balobaka eh? Soki olongwa deja na, na ndako na bino olongwa deja na Afrique surtout soki ozwi na mokanda te yo ozolota ka Congo ozolota ka epa na bino ha ndeko na nga kota ba prière bakoyebisa yo bakotia yo ba jeune à sec baloba nokeba mama ozolota esprit ya ba, ya, ya, ba deporte yo esprit ba refoule yo lota kokota ba prière ba jeune prière nde baonyokolo hmm. Bandeko naomela mwa ti na ngai ngai aza na ngai alaise ya moninga abali sepela ye oyo bolingo ya de Londres ye wana alotaki yango na ndoto ye lelo ndoto efuti ye oyo ekomi realite hmm. Bandeko na nga nde naoyebisa bino makambo ya ndoto ndenge kaka Moïse kaka ayembi na nzembo na ye bandeko na ngai ya likambo ya ndoto te eh? Donc de Londres ti azwaka avion ti ayaka na ye awa na nini azalaka na ndoto oyo ye alotaka ndeko ndoto ekozwa 10 ans ndoto ekozwa 20 ans mais ndoto un jour ekokoma réalité hein? Yango wana soki lelo ba mama omoni ozokende kobala surtout soki mobali aza na Congo Congo démocratique wana aza kuna yo oza na poto mwana poto bien signé avec passeport rouge hein? Yo sikoyo omoni ke oke koje na poto ou bien olandi na ba réseaux sociaux oluli journaliste moko oluli eh, moto ya théâtre ou bien oluli noka mutu nyonso eh, mosusu moto église eh, mosusu kaka okende no Congo okutani na garçon moko oluli tuna ye nanu ndoto nini ye alotaka est ce que ye alotaka ke un jour akobala mwasi ya poto ou bien andimi yo kaka parce que oza mwana poto azoluka interet moko boye ntango akoya après ekotielo nzembo ye oyo nzembo wana eza na mbwakele hey, bandeko na ngai ezoswana bato ya Suisse eh. Mwa mwasi wana Suisse nzembo wana olinga yango lisusu te ata lelo Nzambe apamboli abala niet aotia nzembo wana te mais abanga te eh, Moïse Mbiye mpe mpona kocompose hey, akokomposele mosusu ye kutu ta mosusu bakosalela ye mpe ye moko abengi Moïse Mbiye abisalelanga nzembo kaka mpo na ngai moko e bandeko eza pasi eza pasi mpo na mwana wana Suisse eza pasi mpo na biso biso nyonso basi ya poto ntango na biso biso badiaspora to soutenir bandeko na biso badiaspora o oh, te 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 bomoni eh? Bomoni ndenge mitema ekomi koswaswa bato bandeko eza pasi hmm. Bandeko na ngai olali kaka bolamuki omonaka encore mpe réseau sociaux songisongi ya ndenge wana eh? Mama na ngai okende bona vie de public babambi yango ye oyo ozonga pama anima kwakala wumela ye wana kuna asa pupoli yango okende soki wapi ba eh, bandeko na ngai donc songisongi réseau sociaux eyindi mbala moko mpe tochange mpe parce que tolembaki mpe na lisolo moko boye oyo oh, babeti motu e oyo oh, mwasi ngo batike mutakala tolembaki yango tokomaki ti na suka il fallait kaka ye oyo eya José de Londres aya kaka kata kaka makambo akata kaka makambo me bamama poto bana na biso toboyi te libala eza partout. Mais tuna mobali oyo oyoki kutana na ye na Afrique, na Congo, ndoto nini ye alota? Est-ce que ye ntango abandaki kolala na Congo wana abandaki kolota deja amati avion? Est-ce que mobali na nga otuni ye ntango yo olandaki kolota olotaka ke obali mundele? Mpo na so mpe alotaki peke abalaka mundele, ah c'est normal parce que mundele azalaka na Europe. Est-ce que ntango yo obandaki kolota olotaki ozotanga na ekole moko boye na université ya Sorbonne, eh? Ou bien na université ya Manchester, ou bien na université nayebi te ya Louvain-la-Neuve, eh? Est-ce que bandaki kolota bandoto wana? Ou bien ta bandaki kolota ke abali azotanga na Unikin, ou bien azolota ke abali na Matete, ou bien azolota ke amati avion mais ake na Lubumbashi? Il faut mpe otuna ntango banda olota, ozolota ke obali wana omati avion, avion oyo banda okenda ezomema wapi, destination nini? Na Angola, eh? Na Rwanda, na Burundi, na Somalie? Bandeko na nga, he, eza ya koyinda. Année passée bato bafingi bato, botika José de Londres, bozokosela ye makambo. Azalaka mobali ya Mimi te, babimaka na Mimi te, mwasi na ye kaka oyo ya Suisse wana. Bino banani, bino bozolobaloba, bino balobi bafingi bato, bafinganaki awa. Bato bakotelaka José de Londres bafinga bato, bafinga, basobala bakaye, babanda kokoma. Lelo bakofinga yo boye, lobi bakozongisela yo boye. Me bomoni bato wana, bomoni kokota makambo ya bato. Ngai nakotaka makambo wana te, nalobelaka mpe makambo ya José de Londres te, natalaka yango kaka na mosika. Me lelo verité oyo bandaki kobomba, oyo babandaki kokosa, lelo ebimi na miso. José de Londres afinga mwana mwasi wana, ba audio ezali, biso toyoka ba audio wana, bape batindela biso. Afinga mwana mwasi wana na Suisse, abiya kobala mwana mwasi ya mabele bongo te. Ntango alalaka na butu abangaka kolala na mwana mwasi wana. Bandeko na nga, lelo bondimi bomoki banda kokosela José de Londres, banda kokosela makambo te. Yango wana bandeko na ngai, surtout bandeko na biso ya poto, nazobetela bino se te. Libala eza partout, mais bokeba, parce que ba déception ya boye, bandeko na ngai, moto akoko kokufa, moto akoki kozwa AVC. Tala ba démarche ndenge ezalaka pasi mpo na kozwa mutu omema ye na Congo, oya na ye awa. Bandeko na biso bazokatisa, bandeko na biso na mai, bandeko na biso bazokatisa na zamba, bandeko na nga na bana bazokatisa na zamba. Bandeko na nga, vraiment, s'il te plaît, okopesa nga telefone na ngai, please. Napesa, natya mwa extrait moko ya moke, botala ndenge bandeko na biso bazokatisa na zamba. Zela moke, please, attends un peu, zela moke, osunga nga totya mwa extrait oyo kaka moke kaka, ndenge bandeko na biso baokatisa na zamba wana. Eza mpasi makasi, bandeko na biso bamona ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalolaki yango na ndoto. Yaya losambo efuti mpe ngai yo. Hey Nzambe, bomoni e Ntango baoyebisa bino poto, koya poto eza pasi, koya poto eza jete. Ndeko na nga, sunga ngai bato bamonaka ata mwa moke oyo. Zela. Tiela mwa bato awa batala. Eboyi kati na ngo. Histoire à vie, hein? Bolanda mwa moke, eh? Bandeko na biso nde baokatisa na zamba. mpo na bakende na Etats-Unis bandeko na ngai. Eboyi? Ok. Okopusana pembeni hein? Bandeko na ngai bolanda eh? Bomona nde bandeko na biso baonyokwama, bawuti Brésil, bakoti sikoyo na kati ya zamba mpona bakende koluka vie na États-Unis na bana na bango mike. Bandeko na nga, ale lobi lobi bana na bakoli bake kobala José de Londres na Congo, bamemi ye na États-Unis mpo nafuta bango monnaie de singe, ake ebalela bango mimi. Bandeko na nga, bosala attention. Oyo alingi alanda yango video mobimba, akota na Sous le Baoba, okomona yango, olandi yango ndenge nini. Nalingaki kaka natiela bino extrait kaka ya ndambu kaka oyo. C'est bon, c'est bon. Okozongisa no lumière. Bandeko na ngai, bapapa, bamama, bana, bofungola misu. Bino bamama, surtout bamama, okomi no deja mama, ozala na 21, ozala na 25, ozala na age nini, obalaki deja mobali awa, esimbi te, libala ekufi. Yo wana lobi lobi olobi oyo nakei kobala na Congo. Tuna mobali wana ndoto alotaka, alotaka ndoto nini? Okoya kosimba mutu. Oza na bandeko no mibali, oza na bandeko no basi, bazosouffrir. Yo olobi non, tika ngai nakende na famille, bo nazwa mobali na ngai marque déposé, mokati mbila, moto apusu butu boye na boye, naya na ye na Poto, nasokola ye, akoma marque déposé na ngai. Yo te mutu okoki kotia motu akoma marque déposé wana, eza makambo ya Nzambe. Malgré bayembango na banzembo, me okoki kosokola mutu te, mpo na kutango osokoli ye nde place opesi ye mutu makasi, bato babanda kolula ye, azonga susu, abanda koloba o ye oyo nde ngai nalotaki na ndoto. Ngai nalotaki yo te, yo oza mwasi ya genre na nga te. Lelo félicitation, Mimi akomi motu na biso, parce que akoya na Suisse, akokoma mwasi ya Poto, akomona ndenge nini basi ya Poto bavivaka. Ye mpe akomona baréalité oyo ezalaka na Poto, parce que bato ebele bazoyeba réalité te. Mwasi akoya na kende Kinshasa, ake kolingo na motema nyonso, aye na ndako, abandi kosoigner yo. Mobali yango akomi koloba azowelisa mwasi oyo, akangamaka na nga pambapamba, alingi nini? Ezalaka mpe boye te, bolingo ezalaka boye te. Bongo bolingo yango ezalaka ndeni, papa? Yo mutu balokoti na bango, yo eza lokola balokoti yo, bazwi yo, babali yo, parce que ata yo okebala na famille ya mwasi, opesi bambongo, me oyo oyo yo ozwi na nsima ya mwasi, ozwi nationalité, ozwi séjour, ozwi mosala, ozwi ebele eleki na 3000 $. Oyo okendeki soki 5000, soki 3000, soki combien, na mama puta na banzungu na ba soki biloko nini oyo opesaki na famille ya mwasi. Alors il faut korespecter. Soki moto awuti na alongwe awa, ake kobala yo, okende kolanda makambo ya de Londres. Bandeko na nga, bosala attention. Bato ya théâtre nyonso baza ndenge moko te, mais sala examen de conscience, solola bien. Tala moninga mwana ya mwasi ndenge batiki ye, aza na moins de 40 ans, aza na mwana, mwana moke, abotisi ye bana mibale, asundoli ye mpona mobali nini? Aya kolokotela mwana mwasi wana, alokota, abokolele bana ye José de Londres. Bozomona makambo yango sikoyo, makambo ya boye. Soki mama motu esimbi te, abeli AVC, obi akomi na badépression, est-ce akozwa éducation ya bana wana bien? Lobilobi bana na bakokoma badélinquant na biloko ya boye. Yango wana, yo jeune fille, avant okende kobala, même yo mwana mobali, yo olongwe awa, okebala na Congo, mosika mosika kuna, bandoto ni yo banda kolota? Parce que oza na Poto awa, yo ozolota kaka mwasi na Congo, obi ozolota ndako na bino na Congo. Soki ezalaki makambo ya séjour na ozwi mokanda te, ozolota na Afrique. Tala bapasteur nde bakoloba na yo: e keba, bakobenga na yo, bakorefouler yo, kota bajeune. Mais soki okomi kolota mwasi na Congo, il faut mpe bapasteur bateyaka bato ba bakeba, mwasi ozokende kolota na Congo, parce que yo oza na Poto, faut olotaka bandoto ya Poto. Faut lota obali mundele, il faut lota obali mwasi moko awa ya mboka oyo azalaka awa, ou bien oloti oza na Belgique, oloti obali mwasi moko aza na France, oloti mwasi moko na Suisse. Yo kende kolota mwasi mosika mosika kuna na Congo. Sikoyo tala ndenge baofuta bato oyo bazofuta bato eza monnaie de singe. Botala sikoyo film natieli bino, tala pasi bamama wana batata wana bazokatisa na foret, soki foret Amazon, soki foret nini, nkombo nayebi te. Bazokatisa balobi nini, bazokende na Amerike na makolo, baboyi nzela ya mai, balobi ezozwa bango 7 jours. Bandeko na ngai, nazalaki na ndeko na ngai mobali, beau frère na ngai, na salue place azali, ba bonne guérison. Alakisi ngai, alobi la Danoise, tala géographie oyo, tala place Brésil ezali, tala place Amérique eza, et il faut oleka bapays ba mosusu eza na kati, il faut kende ti okɔta Mexique. Mexique nde motu bazali na frontière na États-Unis. Sikoyo bango zamba nini yango bango bazokotela biso, balobi ke basala 7 jours bakóma na États-Unis. Est ce que bazokende wapi? Est ce que bazoyeba place bazokende? Bandeko na biso, bandeko na ngai, esalaki ngai su mpasi makambo oyo ntango naye komona esu na bamabala oyo ya de Londres. Toboyi te libala, sepela, mais tala bamibali nde bazosukisa biso mayele. Yango bamama poto, nayebi te bo est ce que bozwaka conscience na bino, elamukaka kaka te na oyo nyonso bozomona. Mais to nayebi bafille ebele, ngai nayebi baza mpe bafiancé na bato ya théâtre. Nayebi babengi nga kutu, bazoloba eza te ke mpo nabeta lisolo mpo abatianga na contact na jeune fille moko boye, parce que nabanda koencadre mobali aza na Congo. Mais est ce que bozomona baconséquence oyo? Est ce que bozomona baconséquence ya bato ya poto, ya bana ya poto, ndenge bazonyokwama? Est ce que mama sikoyo ya mwasi ya de Londres ya Suisse, est ce que mama na ye akozala na kimia? Est ce que papa na ye akozala na kimia? Ye moko mwasi wana akozala na kimia? Bana na ye bakozala na kimia? Eza pasi, eh? Yango wana, bandeko na nga, tala monyokwami ale komona moto anyokwami boye, soki 7 jours, soki aleki na bamai, akoti na poto, ale lobilobi alobaki ekobala yo mwasi na Congo ou bien mobali na Congo, ale yo oya kopayer na paye na monnaie de singe. Bino boza si mpenza, Nzambe akopambola bino, lobosala mpenza barepentance moko ya makasi, sinon te vraiment eza mpasi, eza esengo te, bandeko na ngai. Yango nalobaki te, ngai naya naya kolamusa conscience, parce que année passée ezalaki mpenza année moko bato ya de Londres bafinga, bafinga, bafinga. Mais bango wana lelo mpe tomoni bango bake kobina na fête ya Mimi. Babosani ke balekaka bakosaka bato ke de Londres akabwani na mwasi na ye te. Eza lokuta, azalaka mobali ya Mimi te. Mais ndenge nini abali kaka mwasi oyo balobaki azalaki mwasi na ye? Coïncidence wana ewuti wapi, bandeko na nga? Bozomona ke bato ya bateatre wana, bato oyo baza kuna, mibali wana bazovivre na lokuta. Pauvreté ebengaka mensonge. Bino basi oyo bozoke koluka mibali na Afrique, boyebake bapauvreté ebengaka mensonge. Moto akoki kosala nyonso, akosa, asala même moninga ne mabe, asala même voisin na ye mabe, mpo na kaka aluka libumu na ye etonda, mpo na kaka aluka ke azala bien. Yango wana bolingo oyo ya Afrique, il faut oraisonne yango très bien, parce que ebele eza nango fondé na babien matériel. Eza bolingo te, eza ndoto na ye, eza yo te. Aza na ndoto na ye, alota mutu na ye mosusu, abomba ndoto na ye. Et puis basi ya Kinshasa, soki lelo mobali na ye baye kolinge na mwana poto, bakóma mpenza koyokana. Bandeko na wa, makambo wana ezalaka liboso na mboka na biso te. Le ngai nayaka poto kala, namonaka yango na bandeko na biso ya banigérien. Bango bazalaka ndenge nini soki baye? Parce que Nigeria bazalaka bato moko boye, bazalaka pays na bango ezalaka na côté politique ezalaka mwa stable, bapesaka bango mpenza baséjour te na Europe. Bango soki baye na baEurope, babalaka basi ya mindele ebele, babalaka basi ya mindele ou bien basi oyo baza na banationalité. Sikoyo basalaka ndeni? Akozala mpe aye na mwasi na ye. Aye na mwasi ne na poto awa, ngai na viva yango ebele na Danemark. Banigérien bazalaki baye na mwasi, bakomi awa, bakosi ke baza leki na kulutu. Mutu na butu asengi se, ngunda na ye na ndenge na ye. Omona mobali ake akebala mwasi ya mundele, mwasi mpe ake abali mobali ya mundele, bayokani na bacouple wana, bakobota te. Mwasi abanda osala kaka mundele wana, baje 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 ti okomona mpe 3 ans ekoki, azwi mpe mokanda na ye permanent pa mpona kuna. Permanent ezali nango kaka 3 ans. Na période wana, mbala oyo ekomi 7 ans, mobali mpe kaka ndenge moko, me bakutanaka na bango. Okomona mpe mobali aye kolala mpe pa mwasi, azoloba petite sœur. Mobali mpe ake pa kuna o oh, grand frère. Bamindele bakoyeba te. Bandeko banga baza mpe na nga mpe na banda koloba na bi eh, mibale bakongole bakokoka te. Mibale bakongole nde bazalaka zuwa. Amona mpenza ke mwasi na ye avandi wana mpe mobali ya mondele azopesa babizu, bafandi na bango. Oyebi ke ngai banda kolekela ngai, ezolekela nga parce que ngai na banda kosola na bango, tozalaki bien, tozalaka centre moko. Omwana nazokamwa, alobi eh, mais tozoyi bango banda koloba, mais eza business. Hey, my sister, bino bakongole na comprenaka bino te. Omona oh, biso bakongole so bato baye couple ti bakorefouler bango, bazangi na mokanda, bazokoka kosala je wana te. Mobali ya kongole so bangai natika mwasi na nga, bazolala ye na mobali ya mondele boye, obie na mobali ya monoko mosusu mpo na mokanda, jamais, jamais, jamais. Malamu barefouler biso. Mais banigérien jamais babandaki kosala makambo wana. Alors omona pa donc ezali makambo na biso te. Mais lelo biso mpe tokómi nango eh. Omona mpenza mwasi na Congo ayebi ke mobali na nga babali ye na mwasi ya poto, afandi na ye mpenza kimia, zuwa mpe te, bazotindela bambongo na ye, aza na ye à l'aise. Ere mobali akozwa kaka mokanda, abandi kaka manœuvre, manœuvre, ale pa ake na ye, akozwa mwasi wana, akokozela même 10 ans, akozela na ye oyo ya Kinshasa. Malgré na biso mpe akosaka banzonzingi na ye, aozwa mpe bomba makambo na ye, mabanda kobomba ti mobali ya poto makambo na esili, oyoka pa ake azwi mwasi na ye. Yango wana bino bamama poto bozoboma mabala. Ozwi mobali na yo, ozoboma libala na yo mpona okende konyokwama yo moko, okende komema bangambo na okende kozwaka. Parce que soki okebala mwasi obi okebala mobali, il faut banda osala batemple, faut awa olakisaki oza na ndako, osalaka temple, okonyokwama nyokwama mpona mwana mwasi wana azwa visa ya. Mais ntango akoya bien, mobali wana ye nzoka nde bolingo na ye oyo alotaki na ndoto eza yo te. Yango wana bosala attention. Awa mibali baza na poto, basi mpe bazali. Donc eza kaka, il suffit ke kose comporter bien, koyeba milieu nini oza nango, okozwa chance na yo, parce que Nzambe apesa mutu nyonso azwa chance. Même na baréseaux sociaux mpe ozwa mpe chance na yo, mpe libala noko mpe ya bien, mobali mpe aza awa, yo mpe ozali awa. Ebele mpe babalani na bango na baréseaux sociaux mpe baza na bango très bien. Mais kolinga kutu vomi, ozwi mobali awa, bosilisi makambo na bino awa, mais okoyoka mpasi ekosala yo. Ozwa mobali awuti na Kinshasa, omemi biloko, onyokwami, otranspire vraiment mpo na mutu wana. Lelo aye afuti yo lokola de Londres asali. Nga vraiment naye korépondre na bato wana ya théâtre oyo nyonso bande kokotela de Londres, oyo nyonso bafinga même Ani Makwakala makasi, guerre ndenge wana, bafinga na mama na ye, bafinga mobali na ye, mpo na balobake makambo ma, Ani Makwakala azoba eza lokuta. Mais lelo toye komona vérité. Bozonga, bandeko na nga, bosenga nde ya mwasi pardon mpo na bobénir libala. Mimi, botika yango ndenge wana te. Eza kaka te bobini, bolie kuna basoso na bathomson, ale bobosani ke bofingaka bato, bokosaka kosaka kosaka, alors ke lelo ewumeli kutu te. Réalité yango oyo, yango balobaka ke lokuta eyaka nango kaka na escalier, na ascenseur. Lokuta pa bozolobaloba, bosali na bakaye, bolobi bolobi, bobimisi baénergie na bino nyonso. Mais lelo vérité eye na malembe malembe na escalier ekomi. Mimi ye wana azoyemba, aza kobina ye oyo. Lelo ndeko na biso ya mobali de Londres ayembi nzembo ye oyo, bolingo na ngai ye yo, ye nde alotaki ye na ndoto. Lelo losambo efuti ye. Vraiment lelo sikoyo ndeko na biso ya Suisse azali kolela, ye azoyemba nzembo ke Nzambe na ngai eloko makambo nini oyo ngai nazomona, toyokanaki na yo boye te Nzambe na ngai na losambo na nga, ba pasteur balobaki na nga boye te, likambo nini ezokomela nga? Tala moninga azolela kote kuna bazobina. Nakozwa ata na bino mingi te ba mama na nga, mais bozwa mayele, bozwa mayele, bibala bala te, bibala bala te ba ndeko na ngai. Eza pasi na ba age moko boye, tala kaka olia mosusu okokoma pe na 50 ans mobali akimi, okokoma pe na 45 ans akimi na ye, mobali akipaka na ye te, azalaka na ye na mawa mutu te ba ndeko na nga. Akozala na mawa te, akobosana ke na obengisaki ye te, ye kaka ndoto kaka. Meme kutu mwasi pe obengisaki na Kinshasa, soki pe azalaki na ndoto na ye, ndoto kaka. Ah te. Moïse Mbiye oyembi penza nzembo ya malamu, wumela. Wumela penza. Parce que makambo ya ba ndoto oyo ai ebandi okoma ba realite, bokeba eh. Ba mama bokeba, ba mama poto, ba mama poto ngai nalinga bino mingi. Ngai la danoise nayaka liboso na bino, nayaka po na bino. Donc bokeba. Ba mama France, ba mama na nga France oyo bo soutenaka ngai, oyo botalaka ngai, oyo bo partager ba video, bo partager video oyo eteya, eteya ba mama France, eteya ba mama, bobanda pe koteya bana na bino. Eh, boteya pe bana na bino. Ata ozalaka na Congo, mama, soki ozalaka ata na Congo, mama na nga, mwana ozalaka na poto, teya ye, loba mama, okuti okuti na mobali kuna, zwa kaka eh. Ko boteyaka bana na bino baya poto, boteyaka bango ntango bakoya na ba congé, obi mama oye congé, oye kotala biso, oye koluka mobali awa te. Boteyaka bana na bino parce que baza awa, toza na poto awa, toza na ba ndeko epenza te. Donc il faut tozalaka na ba bonne santé, faut tozwaka te ba coup de foudre, mitema epasukaka, eza pasi ba ndeko na nga. Tosala attention. Vraiment nalingi bino mingi. Ndeko na bino la danoise, mwana suka ba famille Banza, botikala malamu eh? Lelo eza dimanche, tozo se preparer pona lobi musala. Botikala malamu, Nzambe alola apambola bino, amona bino bisika biso ezwi bino. Wana ndeko na bino ya mwasi, nalingi bino mingi, je vous love. En tout cas, eh, Mimi na José de Londres, Nzambe alola apambola bino. Eh, José de Londres mbala oyo ezala libala na yo ya suka ti mokolo Nzambe akobenga bino. Bye.